Shalom, peuple de Dieu, ngande kona binonga servante, maman prophétesse Paola. Naza wana pona kopesa message de Dieu, tant on zamba pesa message na nzela ya révélation, faut ko ya nango kopesa message na ndeko. Ngana za na contact ya sœur na biso te. Nzela malamu ya kopesa message ezaka ka awa na internet parce que message eke koma. Nzambe tanga pona ka mutu po akende kosalisa akende kosunga ndenge azwaki Moïse abiyom tokende ko libérer peuple ya Israël na Egypte ndenge pe asalela kabiso ti lelo nzamba zaka ka le même hier et aujourd'hui ya libela nzamba chance akate oya banda kosala ti lelo azo sala kaka. Alors, na ye na révélation oyo pona sœur na biso Maman Olive Lembe KABILA révélation na zwaki pona yo mama. En tout cas, nzamba pona ki yo pambate. Nzamba yeba ki yo pourquoi apona ki yo a komisa o premier dame dans la République démocratique de Congo ayeba ki. A mona ki motema na yo, a mona ki bolingo na yo oyo zanango. Kati na yo, yango a itiliza ki yo. Atia ki yo pamba tena place yo wana mama. Ayeba ki pourquoi. Tango zo ki likanis. Yako salela. Ba fevre. Ba ofelen. Nzambe ayeba ki pourquoi atia ki yo place wana. Sala musala na yo. Zongela yango sunga ba veve sunga ba ofelin ba ofelin oui kotika ya bangote parce que bible zoloba nzambe azanzambe ya ba veve pe ya ba ofelin so to tangi na Jean 14:18 na bible na toujours ezana porte genda na zuya lingala te. Et Bibi les autres banabis, ok. Non vous décharez au orphanat douche. Vos terres confosques. N'a côté cabino bofelin, t'es n'a pas la toujours nabino. Parce que toujours en disant aux anabiso, la bofelin, la bavèvre, et ça que nous avons utilisé mot oyo, azana ma coquille. Moutou azana moutema mouné, azana bolingo. Ya kosunga ba ofelin ba veve atape na mukeka tozala na ngope oza mutema bolingo ozo sunga ba veve ba ofelin eza le pamboli monene maman Olive Lembe KABILA message eza vraiment ya yo na so ki révélation wana na so pese conseil na kati ya révélation wana na kati ya ndoto. Nobi mama, zongela musala na yo, ya kopesa, ba ed, na ba vevre, na ba ofere, paske li pambolo na yeza wana. Nzamba ko pambola yo ko ileve yo susu makasi. Oza wana, oza deja moto, deja sali, premier génération, deuxième génération bako ya, troisième bako ya, quatrième bako ya. Oza na posa, o seme, li pamboli na yo wana. Nzamba teke o pamba wana te. Nzamba yebaki motema na yo pona kosunga kolemba te ataba tamukili bakonzima te me nzamba zomona mosali na yo ozo sala parce que ngana za prophétesse nayo kopeso message o nzambe alobelaki ngai na kati ya ndoto kotika te sala mosala na yo continue ko ede ba fevre ba ofelin. Otika bante balela na kombo na yo. Nzamba zo sepela na ngote. Otika ta mukete. Oza mwana na nzambe. Oyebi parole de Dieu. Oyebi Bible. Opriyaka. Sala musala wana. Nzamba teke opamba te. Pa komisa o premier dame.
ezaki na makasi na ote ezaki na bolingo nzambe parce que mon motema na osa motema mama moko boboto osa motema mo mama mo ya bolingo olingi bato olingi pepe olingi kosalisa osa muta mawa yango nzambe aponaki yo ataki yo place wana alors place wana tika te li pamboli na yo e bakisa ma lisusu ebele kokwe isali pamboli na yo te mama kozangi isali pamboli na yo te nzambe na besoin na yo o continue kosala bolamu wana ozwaki deja initiative ya kosunga ba veuve na ba orphelin kotika bango te balekaka balelaka na kombo na yo bayimaka yimaka na kombo na yo ezosepelisa nzambe te sala effort oza ser oyebi nzambe bondela nzambe ozongela musala na wana ya kosunga ba veuve na ba orphelin eza tre capital na bomoi na yo mama Olive Lembe révélation na zwaki yana baike non fona passa onkaka na nzela ya internet message ekende ka bongo pote ozwa message na yo ekomelo na ndenga bien tango obandela musala na yo osambeli nzambe opese ba evre na yo na maboko ya nzambe ozonga susu sima te parce que nzambe atiaki yo pamba te ayebaki pourquoi atiaki yo wana ayebaki akopambola yo na nsima kopambola yo mpo fo pambola mpe baninga kopambola baninga wana ezali mingi ba orphelin na ba veuve nzambe azalaka na mawa na bango makasi.